Mbote mbote na biso, mbote na bino, mbote na kozwa bino mwa tango moke to solola oyo nga nazobenga génération spontanée, une jeunesse sacrifiée, drôle d'époque. Ozo kota, ozo partager vidéo et kozala malamu mingi nga na kosala ngote. Ozo kota, ozo partager vidéo et kozala malamu mingi. Ozo kota, ozo partager vidéo et kozala malamu mingi. Et kozala vraiment malamu mingi. Mbote na biso Eza wabino ndeko Google toujours en connexion. Na vidéo na kosala na ko kabola na bino boye binanga. Et puis na kosala analyse moko sur na ko benga ngo situation naturelle parce que mokili zo tambola bongo. Changement moko métamorphose moko tozomona naturellement soit ezali pousser na vent moko boye. Il y a bateau baza ko contrôler mokili balingi mokili comme bongo, c'est-à-dire un changement brusque, changement moko brusque o ezali palpable biso tozomona ngona miso, changement tozomona ndenge mokili zo changer na bato na ba comportement ne lobeli na etaleli. Mbote na yo na Mel Congo ndeko moko poser ngai question azali na Melbourne. Melbourne ezali bongo une grande ville na kati ya mboka Australie. Australie capitale Gambara. La deuxième ville Sydney au bino boyebi bolingaka mingi kokende. Et puis yaza na kati ya ville ya Melbourne. Alors atuni ngai question alobi ndeko Google naza na besoin na ya France. Parce que awa na Australie ba parfum ya malonge zalaka te na lingi na ya kosala wenze na ngai ya ba parfum na yokaka ke na France ba parfum ezalaka kitoko mingi kuna. Awa ba parfum ezali kaka soki na sombi ata grande marque ata Yves Saint Laurent ata na sombi Versace soki na pakoli na yokaka sous solo te au bout de 3, 4 heures, 5 heures na yokaka sous solo ya parfum te. Alors nga na yebisi ndeko parfum oyo zo somba soki ezali grande marque c'est que ezali vrai parfum. Zolo na biso ndenge bomonaka zolo na biso soki opakoli parfum eyoki zolo eyokaka solo moko mbala mibale te eyoki parfum e a stimulé ekamati solo wana ekomisi yango lokola solo moko naturel ya nzoto na yo. Zolo eza su na posa ya koyoka ngo te. Zolo siko eza na posa ya koyoka ba solo oyo ezali pembeni. Na kopesa yo exemple. Pakola parfum. Okomona moto aza kolia nguba pembeni na yo. Parfum no eza makasi eza piquant. Mais moto aza kolia nguba pembeni na yo. Olie zolo na yo ezala concentré na solo ya parfum oyo pakoli zolo no pende ko tondisama na solo ya nguba oyo ezali mupanzi. C'est-à-dire ndenge bomona ka cerveau na biso, cerveau ezala kaka pona ko sunga biso te na mayele, esunga ka pe biteni ya nzoto, esunga ka matoi, esunga ka zolo, esunga ka munoko. Cerveau oyo bozomona ezali kaka pona mayele te bwania te, esungaka ba parti ya nzoto, cerveau. Yango monaka ba mumpe bazalaki na liloba moko oyo azali na motema ya kobomba abomba, oyo azali na matoi ya koyoka ayoka. Epi na bakelasi to bandai kotanga bazoyebisa biso esengeli to bomba malako oyo toyekoli na motema, mais en réalité motema ebombaka nango eloko te. Ni bolingo oyo tolingelaka basi ezaka na motema te, ezaka na cerveau.
nakanisi lelo na kofungola bino mwa makambo ebele pour bo comprendre. Basala motema lokola ndako ya bolingo, tandis que motema elingaka te, cerveau moto elingaka. Motema ezali sanduku ya ebombeli pe bosukuli makila oyo etambusaka nzoto na biso. Motema ezalaka nango na eloko moko te, okoyoka balanga nzembo, motema elingaki yo lelo. Motema ezalaka na eloko te ndeko na ngai. Motema ekanisaka te, motema ebanzaka te, motema elingaka te, motema elulaka te, eloko elulaka yango yo, cerveau. Yango monaka moto apakoli parfum, zolo soki yoki cerveau enregistré yango. Eza sou na besoin ya solo wana te po eza ya yo. Awuki yango mbala liboso, ya mibale, ya misato esili. Zolo siko ekomi koyoka ba solo mususu oyo, ezali pene. Moto aye kolia nguba pembeni na yo, yenda koyoka sola malasi na yo makasi. Asobwaka nguba, ndeko pakuli malasi kitoko, solo kitoko. Me yo zoka kaka sola nguba, yo moko tuni o. Mingana zoka sola ngote, ezali cerveau azali en connivence na zolo. Nakanisi ndeko Benoît oyo ozali na Australie na pesio eyano. Tozongi sikoyo na génération spontanée. Génération moko oyo miso ezo comprendre loko ezo mona te, matoyi ezo comprendre loko ezo yoka te, munoko pe ezo yeba eloko ezo lia te. Une drôle d'époque, génération à l'élo. Alors, génération à l'élo, ils allaient fabriquer de toutes pièces. Bato bazako salango, bato ya liboso ezali ba politicien. Bato ya mibale ezali ba nganga nzambe. Pe bato ya misato ezali ba oyo bako tambolaka na balabala. Na elobeli na bango, na misala bazoko sala, pe na lulenge bazolakisa na bato. Wana ba bengi yango éducation diffuse, malako ya kolokota na nzela. Alors, biloko wana kala ezalaki réservé na batu ya mayele. Ba kalaka, ba étudiant, basaki na mwa mupepe na bango soki basali likambo, batu nyonso balandi. Mbana mbala ezalaki likambo malamu eko fungolaka pe bayoyo, baza mwa mayele te, bakolisa mayele na bango. Kasi lelo, ba kalaka, batu ya mayele wana nyonso, bakoma mosika, ba mibenda nzoto babatama, bakoma lokola ba victime. Batika esika, batika ngwende, na bazoba, batu ya makasi, ba waya, batoto bandeko benga ba Yahudi. Nde bango bazwa ngwende, bakomi kotambusa mokili. Batu wana bazana misolo mingi, bazana influence mingi, pe lolenge na bango yango mokili, eza kolanda. Tango akala, tango ya kala moto akengeli alubi likaya boyo soki na bina tika yango na mesa bakolia yango bakosombela yango kwanga esengeli na bomba yango mosika lelo toza mokolo ya mokolo mibale na kolia yango na mokolo lomingo lokwa momingo wenze alaka na kwanga kitoko na kokeno koluka kwanga moko ya bateke kuna na lia likaya bunanga kamati atiango na nkutu agumbi yango malamu abombi. Alors mokola lumingo aye koluka likaya bunaye asimba boye mi likaya bunanga afungula boye likaya boye zate mempuku moko apola na kati ya nkutu abia na ebakite orke likaya busoki obombi yango likaya busoki obombi yango tango molai ebongo na kampuku apola mbala suka na kobanda kobombaka lisu likaya bute na se ambeto nokite ko akobongwa na mpuku akomi koyebisa bandeko bobombaka makaya bute na se moso albi onga pesi na monango na bombaka likabu na se ambeto boye na tiango na saki na kofungula boye komi ba mpuku misatu bapola nzoka likabu ebongwa na kampuku nzoka batoyo bayebitende mpuku akotaki kuna alema kayabu avimbani azokoka kobima na lidusu oye moko asalaki te asphyxie mopepe ezali te mpuku akufi na kati kuna na etondeli na ye ezali te nde likayabu ebongwani mpuku. Alors
Babiloko ya ndenge wana ebandi kobima na cité, babandi kobenga bato ya ndenge wana bato ya mayele. Omoni mpaka wana ebi mingi, omoni masolo ya mpuku tobetaki ke likayabo ebongo na kampuku soko bombi yango na nkoto na se ya mbeto ye mutu ayebisaki biso. Kala bana bazalaki okomona bazali pene ya examen, pene ya examen okomona bango na mwa ba pelouse na mwa terrain bavandi na se ya mwinda bakotanga bakozwa malako oyo aza kosala ba exercice ya mathématique oyo kuna koyekolaka philo oyo kuna aza na science oyo bwena mbala moko tomona kaka bana batiki esika babande kokende kotanga bakomi kokende kosambela pona ba réussir na examen. Je vais vous dire ou vous relater une anecdote, soit une histoire si vous voulez bien. Ya nganga moko ya monene ya mboka Congo, azaki pe nganga nzambe. Nganga wana komone ezalaki ebale mbonge. Nganga wana ya nzambe komone ezalaki ebale mbonge. Ebale mbonge, c'était un homme d'affaires, un intellectuel, azalaki na ba parenté na ba famille à Mobutu. C'est-à-dire en quelque sorte ils ont grandi à Mbandaka na ba Mobutu. Après vers des années 80, Mobutu a été désigné ambassadeur du Congo na Inde. Et ba lembonga zui libota na ye mwasi na ye bana bakei na mboka Inde lokola ba diplomate Zaïro à l'époque. Et ba lembonga tanga komi kuna atali culture indienne. Akengeli ba pratique ya ba indien. Alobi oh. Makambo soki na memeo na Zaïre na kosala mbongo. Nzoka ba indien pe bazala makambo yo. Mais en réalité c'était de pratiques idiotes. Makambo ezanga tina, ezanga misu na makolo. O tozobenga génération spontanée. Ya bato bakanisaka à travers. Alors, vers fin des années 80, mission Ebale Mbonge Sili, en qualité d'ambassadeur, à Zongi, na Ngaliema, na résidence na ye. Tangwaye a invité, à sali conférence, mon na lopango na ye, a invité des étudiants à IPN, ya Inikin, kuna saraki mwa mayanga ni moko ya monene milulu akitoko batu baleba meli. Aibisi bango alobi ke nazali kosala libondeli moko ya stylo. Libondeli moko ya stylo. Oyo nyonso aza na stylo aya na kosala ngo libondeli. Et puis ba élève mingi bazalaki na époque wana bazalaki ko préparer examen d'état, ba misu bande ko préparer thèse na bango, ba yaki asambelaki bango après aibisi bango il faut botanga mingi. Botanga mingi stylo yo ekosunga bino. Après tango ba jeune étudiant wana bakendaki kosala ba examen na bango, mutu nyonso azalaki na fufu na mutu na ye. Mutu nyonso bapakolaki ye fufu na mutu. Alors, au lieu de croire na étude ya pusaki bango batanga mingi, bango ba croire na libondeli o asalaki bango na stylo. Vous comprenez? Eza lokola tosalaki pe na gouverneur moko kala. Kombo na ye ezalaki Mungulu Diaka. Alors misolo moko boya miyike bimaki na kati ya mboka, misolo wane bimaki Mungulu Diaka za kosala discours moko alobi na discours oyo nazo sala batamayele balanda munoko na ngai te, balanda malobo na zoloba te, batala maboko na nga ba geste oyo ezali kosala na maboko. Nzoka na discours abande kosala munoko na maboko ezalaki kokende ndenge moko te. Alors l'époque wana d'évaluation monétaire et salamaki ya monnaie Zaïre tokomaki kolia ba mbongo moko toza ko benga ba madova ba millions. Donc komona pinda 5 millions billets moko 5 millions ya billet moko ya lobi na bango mbongo yo bolia yango mena maboko azotia boy.
mbongo yo na tindi bino bolia bato ba comprendre robi botala misapi ya moto yo bolanda maloba na yete me bato bazaki bazoba basalaki nini balandi maloba bakamati banduki ba mbongo wana eliamaka te mbongo wana eliamaka te bakomi kobwaka yango na banzela moto aza koyebisa bino ke mbongo oyo bolia yango ezali malamu mena musapi aza koningisa musapi boy batamayele bakengeli babi likame ezali awo botala misapi na ye azoloba na bino bolanda munoko na ngai te me botala ba geste naza kosala na yebisi bino mbongo ezali malamu lokole bimi po esunga biso na mboka bolia yango. Vous comprenez? Et bah le mbongo à cette époque tanga yeki asali prière moko ya makasi na ba jeune nyonso bazalaki na 6e année ba bane ko préparer l'examen d'état asali bango prière ya stylo mais atindi bango lobi ke il faut botanga makasi plus ou moins 5 heures par jour. Ba jeune wana ba zwaki penda tana ebisio ba terrain nyonso tonda na ki ba jeune na ba jeune Ipen, Delvaux, Pigeon ba jeune ba tonda na ba terrain bisika minde zali baza ko tanga ko mona kaka jeune na kayebwe moka tali stylo na zongisi stylo après tant examen d'état salamaki ba jeune ba bimbola na ndenge ya kosakana te. Après au lieu ba croire na betudo bango basalaki baki ko croire na bénédiction ya stylo oyo bale mbonge asalaki wane bale mbonge a outi Inde en qualité ambassadeur ya Congo ya Zaire à l'époque na Inde akomina no mosel na nzambe te abandina no ba tactique ya mike na quartier. Après po moni bato akala bangwandi wana bazalaki na ba mapangwa minene na ngalema wana ba mapangwa minene. Après to mona kaka banzete ya bambo babani ko tia banzete ya bambo na lopango na ebatie ba bash akomi ko sala ba prière ya kolongola bato ba douleur na nzoto ko sala ba massage modèle kaka ba indien basalaka ndenge bomona ka ba indien basalaka bani ko pratiquer yango na lopango na ye to mona kaka mokolo moko akomi nganga nzambe alati sultan ti na ndenge parce que azalaki diplomate et ba le mbonga azalaki diplomate et nazoye ba après Inde alingaki kokende na ambassade ya Zaire na cœur na Égypte akamati makambo nyonso wana abwaki akomi nganga nzambe. Bon après il y a eu des conflits yena Mobutu makambo ebele parce que azalaki un peu na kati ya famille lointaine na Mobutu et komi ba makambo ebele belé boye ba mutaboma ye muto pena boma e bale mbonga bete esi bal na tête. C'est le grand frère de Fernando Coutinho. Fernando Coutinho, mon grand frère na ye Viejo. Bango bagi na première génération à garde civile. Bango. Fernando kako na zolo ba Coutinho. Moi na 13, Njili quartier 13. Ye muta baraye. Ta baraye ba récupérer corps na ye. Ba tiango na saki. Ba boaki yango na fleuve. Donc pour mona ke ezaki vengeance moko vraiment que il y a sabotage. Après ils ont créé une espèce d'histoire que voilà ba yena cercueil moko ba uti nango Goma. Ba yena ngona Air Zaire à l'époque. Ba lobi que voilà et ba le mbonge akokufa après 3 jours akosekwa. Batu ba yena lopango na e batu ebele. Ba yeko tala miracle ya chef na bango parce que akomaki na ba depte bela akomaki ata na ba 10 000 personnes. Orge mwana mai si ba leki mbeka. Bana ne bazawa na Bruxelles, bana e bale mbonge vraiment makila na e bazalia. Mais na yebiti à l'époque parce qu'à l'époque Mobutu aimait de Mobutu akomai kolinga basel na nzambe mingi po ba endormir peuple. Tanga monaki jeunesse wana jeunesse zairoise et bani kokoma très éveillé. Alors Mobutu asalaki même
budget moko pour na ko bengisaka même évangéliste étranger à l'époque bomoni bisike ezalaki bisika batongi stade de martyrs ezalaki plateforme moko ya ministère ya culture et art bisika batebele babane ko sala ballet babiloko ba théâtre ba comédie avant ba tonga stade de martyrs. Bon après ya ko koma pe milliers moko ba réfugiés tango malade ya kwashorko rebimaki na est ya Congo. Tout le monde qui bande ko belé ba butaki walikale kisangani ba yi ko siéger wana. Entre autres jeune moko pe akola wana na quartier na botobe ko bichaku chaku po biso za bana matonge to koli wana tozoya ko fréquenter ba bisika wana mingi. Jeune moko akola ki wana kaka zake pe réfugié wana Godzilla akufa déjà zaki mukuse boy azaki animateur ya Léopard pe avec club Godzilla esi akufa. Donc bango bakola ka wana toyeba ki ba famille belé o ba utaka ba kisangani ba bisike belé. Ozomon alors ngungi moko swinga utu na yebite bon nazana area na ngona to bitungisa mate. Alors jeunesse wana lokole bandeko koma jeunesse moko éveillé parce qu'à l'époque ezaki na ba centre minene ya ba formation ya langue banini biso to no yoko la langue na de young leader school bandeko muso baki bana ba officier militaire basoki na TASOC école militaire américain omoni ba jeune bakoma ki vraiment nazoyi bakuta à l'époque wana tozalaki na biso tozolo ngama tonge tozondo luka ba professeur ya anglais tina njili tina kimbanseke nesi batuloko ba Mr Jason ba Dedi bango ba ki batu moko ba évoluer na États-Unis après ba ko mikolo bazongi biso tozo no kofuta ba séance ya ba cours anglais musika lelo mwana nini ngwa ko sala ngo jeune nini ya 18 ans ko sala ngo lelo jeune nini ya 18 ans akolongwa matonge asoke no koluka mutu moko apesa ye cours moko boye leçon moko boye mal compris jeune nini ya ko sala ngo lelo mais biso ka mère penda asaleli yo gamel na yo paini na yo acheli yo mwamba na kati tango wana jimoko ya kitoko ya laka royal komisa mbebo rouge komuna ya malili bacheli yo na mwasaki moko mukiale yo anatoke njili na ba mista bozana 2 heures ya leçon ya cours 2 heures ya pamba me boye bokuti équipe ya liboso bino bovandi libanda na lopango teme libanda bovandi na ba mista de fois vous avez bozo zela entre temps bozo beta moi ba conversation na bino bozo travailler na ba mista musu boyebana te moi ba expression bozo kabulana na ba master mais vraiment c'était dingue comme on a ba jeune à lelo vraiment ne sika bo no luka malako beaucoup moke no lala ba veille de ngana tika la lala veille de prière te na matanga kutsu etoke bembe 22 heures il faut bozonga bino ba jeune il faut bozonga boki kolala na matanga te. Mais c'est une drôle d'époque. Oyo biso nyos tozoka mwa transformation oyo eza ko sala manakati ya mboka na misu na biso eza te ko li solo bato bazobete la biso non tozo vivre yango boye ndenge génération ya sika ya bano babotami na 80 bano babotami na 90 bano babotami na 2000 bakoksi déjà 13 ans tozo mona ngo vraiment boye bano babotami na 2000 bakoksi déjà 23 ans donc tozo mona ngo boye déjà oh mais tozo kamwa biso na époque na biso totanga ki ba ordinateur ezalaki te na bekol informatique ezalaki na niveau ya lelo te ezalaki te bino kutu boye na génération moko ou boza même na fibre optique boza na internet, boza na ordinateur, boza na ba tablette. Nous on n'a pas connu des tablettes ni téléphone GSM et lagate. GSM ezalaki télécell yaki pona ba mouvancier. Yoza mouvancier. Yoza mouvancier. Nazoye bakutu clip moko Kofero Mide à salaka l'époque. Clip na V12 Saddam Hussein Moutara kopesa ye télécell. Biso GSM alaka te. Biso kala tozo komana mikanda. Oza obligé il faut ça là. Pour rédiger lettre moko boyeza na ba faute d'orthographe te.
oko benga mwa mister moko boyo tela ngai nanu oyo na imparfait awe na imparfait zwaka AIT longola S wana tiate bozo travailler na baninga lelo tala ba commentaire ba jeune congolais ba sala na Facebook c'est regrettable tala ba commentaire ba jeune congolais ba sala na Facebook na Twitter maya misuga motezo bimayo maya misuga motezo bimayo ba jeune ba yebi ko komate ba yebi ko tangate baza violent baza ba yebi lolenge ba fanda na société te mais on ne comprend plus tozo kende parce que biso dans 10 ans toza so boyete sko ba oyo ba ko yingela sima na biso ba successeur na biso tala lolenge bazali donc Congo a lobby ozana okana bato ndengo wana alors ceux qui bozo kengela makambo ebele il y a un danger imminent ya kalate bozo mona likamoko boya mabe et oui go sala mana mboka wana il y a un danger imminent ba enseignant baza susu na éducation ya prestation te ba enseignant batang saka so malam enseignant ye les gars pour tanga na école ya malamu mais il faut ba boti baza na makoki na eko mona école moko boyeza na limité wana ba benyango cartésien école wana na yebisi bino minerval na bango il y a trimestre donc ça dit il y a 3 mois il y a trimestre ezali na $1,600 minerval na bango donc yo mutu même yo mutu za na poto ozwaka 2000 tu peux pas tu ne peux pas oh tika mwana moko kuna mwana ona il faut tanga na école malamu mais tu ne peux pas oko kokate oko mela pema bekole fungama kuna na kini bekole mususu pena na yebisi yo $2,000 trimestre $2,000 bekole mikie oko mona ezanga na 500 élèves batonga bekole na bango batia kutu na bekipe ya sécurité ya bamagenia na ba portail donc batie pena boye sécurité ndenge ya na lopango ya kofi école bana bafutaka mbongo ebele alors lobi okomona bana wana bazotanga na betelo ya malamu bakokoma bakalaka bakokoma bato bakoya kokota sur na système actuel parce que baza kokengela bango na musika mwana wana ye chef politicien mususu kutu bakoma kolanda ba étudiant oza brillant et si ba lokota kiyo bakota ba yo na parti na yo kozala successeur lobby bano bazui chance éducation malamu te baza ebele et puis boyoka ko ba masolo ebele ce qui gratuité ya bekolo ya raté ndeko nanga nesi ngai na Kasai nazo yebisa bino onga na yebisa bino ke bato ebele baya kokosa bino na Kasai nesi na Chikapa tozaka na école primaire moko ezali construit en brique école primaire moko soki muluba solo azali awa apesa ngai kombo école ya mibale o ezali construire en brique bekole nyonso eza na Chikapa eza ya banzete ba mandala la ba kiti ezate bongo et puis na Chikapa na yebisi bino eza na école mokote école primaire mokote batangisaka na français bekole nyonso batangisaka na Chiluba soki na kosi mulubo azolanda ngai sikoyo akomelanga ke école boye batangisaka na français na Mbujimayi toza na 3 écoles où ezali construit par de Belges pas par des Aïrois par de Belges banda batonga ngona ba 1949 tilelo l'état ni Mobutu ni Kasavubu ni Kabila kaka sikoyo nde babani kotonga université moko ezape chantier na école moko humanité moko babani kotonga sikoyo na Mbujimayi ozwi bamboka lokwa ba Dimbelenge ba Funchi Lupatapata Kabinda
oh yango ta on yoka Eliezer soki nani yango wana oh yo école nini yango tanga humanité oyo akosala université na Kinshasa école primaire koute zate na mboka na yo humanité yango tanga ka wapi po ya kosala université na Kinshasa. Voilà ba biloko musu tozo mona na Congo. Maka musu tozo mona na Congo ezali un peu bon na yebité suivi pesa na ngote za na ngoka ndengwana. Congo ezo tambola na ndengwana. Congo etambola ndengwana. So otali ba luba nyonso. Parce que na le deux Kasai ezaka na université te. Université ezalaka kala ba belge batika ke chez Bukana. Parce que un le deux Kasai ezana mabele ya malamu te. So on a besoin que nous retonganda ko ke non na Kasai te parce qu'il y a l'argile et la terre jaune. Alors bamboka nyonso ezaka na argile na terre jaune, mabele ezalaka très fragile. L'érosion et ça la makamingi. Yango mona Mbujimai lelo kutu na sepeli na bandeko ya Canada bake kotonga hôtel batena ascenseur na kati et comme lieu touristique na moni na landaki ba vidéo bana basoki ba bimi classe bango nyonso ba kotonda na pembeni hôtel bazokanga ba photo bazosala ba vidéo. C'est tellement beau. Mbujimai etikala kozala bongo te. Mbujimai ezalaki kaka na édifice moko ya monene ezalaki église catholique. Édifice moko ya monene ezalaki église catholique. Et soko koti sigo na fin fond kuna nesi na bakabinda. Parce que kabinda kuna eza chefferie na biso, bisika koko na ngaza livre na chef coutumier Chiba Mcheunga. Donc ngai côté kuna pena nazaro wala prince. Principe ya masekite principe na ya prince batenga na chipoyi boye ba meminga ipena ba lightinga iposo ankoi pokoko na ngai pena zali donc chef coutumier kuna mwami ya munene Chiba Mcheunga kafumba mpata zomona. Donc biso na vila kana ngeza osala biso lokola 64 km à pamba kana nga oye Mbujimai yoke kamina oke kabongo. Donc voilà, ngai na osenga na bino bandeko mingi tolongwa na idéologie ya siga oyo bino boyeli biso. Mutu poko mayele sengeli atanga. Même le loso lingo comme photographe, il faut que nous fasse la formation. Il y a qui photographe ou comme un bon photographe. Au lingo comme informaticien, il faut que nous n'aba centre terminé. Au bani gosa l'apprentissage, il y a informatique pour comme informaticien. Na yebite église nini oyo eza na Congo et comme ça ba informaticien et pe ça ba diplôme et ça la pe ça ba mabala, libala ezali critère comportement. Libala ezali critère comportement. Libala n'a rien à voir avec une beauté. Ce qui est qui likambo beauté, basio bazali na moi beauté moke, bazana moi nzoto vraiment ezali ndenge mibali balingaka te nde babalaka te. Voilà. Alors, ce qui na bandako nzambe bakomi kote ya bino ba mate ya moko ezali inapproprié. Ezali inapproprié na nature. Parce que oyo zomona na mokili eza eloko mususu oyo pe baza kote ya yo eza eloko mususu donc comme deux mondes différents. Teya bato les salut bato babongo la mitema bato bala na nzela ya malamu parce que moto azotambola na droit chemin azaka mingi na makambo ebele te ya mabepa kati na ye. Moto abangaka leta, moto atosaka mibeko, moto abangaka nzambe, moto azaka na bolingo ya baninga na motema na ye, azaka na mikakatano mingi te. Alors mateya oyo basali na nzambe bakoki koteya biso tango tozokola nesi ngai nazalaki porteur de flambeau, c'est-à-dire elenga mwinda na église ya Saint Joseph ya Matonge na Kalamu. Biso tango tozokola toyaki bilenga minda baza koteya biso mateya moko ezalaki simple ti nakomaki na âge ya 18 ans na tikala koyoka te tozalaki na babe Pierre abe Lukeni abe Philipo toyaki na babe oyo bakenda sango babe oyo bakenda sango oyo pe bazalaki ba professeur na biso
na l'école. Donc toyebanaki bana bango na église na école. Bazalaki pe ba professeur. Mais mokolo moko te batikala kote ya biso na église catholique. Ke nzamba ko pambola yo pozwa examen na yo. Ke nzamba ko tia loboko po voyager. Ke nzamba ko tia loboko po koma na mbongo. Ke mateya wana na yebisi bino na tikala ko yoka ngote. Ngai na umeli bo mwana nyonso na ki na catholique. Mateya nyonso eyenga nyonso ya pasika ba eyenga nyonso ngana bandeko zange yenga te. Po biso tango tozokola. Tozalaki na ba valise na ba kitunga. Alors, ba valise yaki na bilamba ya bilamba qui fait ya fête ba chaussures de ville. Tango wana selek eza selek. Ba bilamba na ngai ya ba fête chemise na nga ba kosi na nga. Et déjà na koli na komi grand garçon 16 ans 17 ans ba boti ba komaki siko ko bongisela nga biloko na nga. Alors, na ba kitunga na zaki na bilamba ndaka nzambe. Chemise ya bien ya pembe ya kitoko pantalon ya kitoko ba repasser eza na mbenze zanga te. Chaussure na ngai ya bien chaussure de ville. Pe na zaki na bilamba ya kovandela. Oh soki na uti etelo na ye na longoli ba teni na nga bleu blanc na nga na gumbi yango na tiango na ba centre na lati siko bilamba ya kovandela. Biso to banoko kola nengwana. Nga na ko latela mba ya na ngate ya pa ko latela mba na ngai te. Vous comprenez? Biso to zo nenge bokoma ko lata na bilamba lelo, biso to zo lata na bilamba te. E bane ko sala moi écart moko ya kimokolo. Moi respect moko na kati. Parce que ya no soki bolata na ne bilamba, bobeta na ne maboko, soki apekisi o likambo na so oyoke la ete. Po boza égalité, or que na âge boza égalité te. Biso ba boti ba bane ko séparer biso na makambo ebele. Biso to zo kola to eba ki droit de naissance. Na vandi pena boye na bisi na kiti na moni mama moko boya mokolo penga mama yaka vanda mama ngana telemi na ngai ezolo belanga peloko moko te na komi pe bisika na zo kende na kiti na ngana kei na zape na besoin lo belanga merci te ezalaki naturel na zo zela pe loko moko te pa na ye na zo zela loko moko te ngai tango na zo kola na bandai kolinga mingi ba vacances na ngai na ngiringiri epa ya mama leki na biso parce que na ngiringiri kuna tango wana à l'époque ezalaki na ba moto gizi e bandai ko sala transport ya zelo ba bandai ko tie ko bimisa na mai ya makelele ya ngiringiri siko biso ba petit moko boye tozalaki kasa bon tokoya o petit bon bozo pawo soki bo tondiseli ngai moto gizi na nga boko mata na memi bino tikuna biso ifoto to komozo pawo tozo tondisa bon vie o mema biso bon memi biso to fandi di kola zelo etambola kana ngo malembe da biso to so ke lengi moko na ba vacances na banoko linga et en plus ba katier nyonso ya Kinshasa kala défilé na bango ba neko sana barabara munene ba puma noir be dingwe donc fanfare zo na baneko linga po biso milieu to laki na matonge wana yaki milieu moko classique ka parler classe parler chic parler o mona pe o teo ba jeni ba telemi na balabala boyete biso ya gite biloko wana ya gite alors influence pe mosusu ya mabe ezo uta na ba politiciens na biso ils sont conscients baza conscient na dégâts nino ya mabe oyo baza ko détruire société congolaise et ils sont conscients mais objectif ezali simple ba rendre bino de plus en plus des idiots pour ba manipuler bino parce que un peuple fort un peuple intelligent oko manipuler na nini oko manipuler na ni ya on appelle ça bino exemple na lobaka ceux qui Congo ezalaki Nigeria nde Kabila pa sala 18 ans te na lobaka ngo na lobango na tina na yebi na kenda Nigeria na vandi na Lagos na vandi na Abuja na kenda tina ba fin fond ya Nigeria na Zaria na kenda tina Zaria na fin fond ya Nigeria mentalité na kutaki na batu wana na yebisaka bino soki Congo ezalaki Nigeria
ndepe ba betizo chilombo ba dilo ba sala na ba kamera na ba kabila nde salamate oyebi Nigeria pe azalaki na ngonga moko boye à l'époque d'Obasanjo abeti mandat na ye pa esili biloko kaka Macky Sall azosala mikolo na Sénégal alobi non moni vie ba désordre eza na mboka tomeka kosimba mwa constitution moke nazo a troisième mandat pour na bongisa ba bisi ya non opesa ni candidature ni parti na yo pe ko bimisa motute donc yo na biso to sila ni boy asala lokola bwaka ba soda na nzela yaya cortège ya président eza koleka ba jeune ba bete yango masasi pendant 40 minutes heureusement azalaki na voiture blindée il y a eu 16 morts ba ministre ba conseiller lobi na ngwa sali discours à la nation qui a représenté souté ba ko toucher pe sur constitution te yango na ebisa bino ba biloko ezo sama na Congo ceux qui congolais azalaki peuple moko conscient yango na lobi que ça génération spontanée eza génération moko où les gens pensent à travers bazo donc bongo eza sone sikate bongo ya bato eza sone sikate tane si il y a 2 semaines tout le monde vidéo moko boizaki qui a sextape il semblerait que mobali na ye fiancé na ye mota publia ki yango ba vandi na eta molai abande ko senga na fiancé abala ye nzoka fiancé a filmaka ye na bangonga moko na ba position moko ya mabe après pour se venger ye mwana mwasi yango aye ko sala vidéo moko où alongoli bilamba na miso ya bato après 3e vidéo na ye ko mona azako s'excuser azo senga bolimbi si alobi azaki émotionné mobali na nenga balancer ki ba vidéo na ye na ba réseaux sociaux yango etindaki ebe pe kaka longola bilamba mais c'est une drôle d'époque à supposons que ndeko wana ya mwasi azali petite sœur na yo funguli téléphone na yo botala boye petite sœur na yo motakala na ye oyebi choc nini ekoyela yo po bato ba minizaka ba biloko yango to azali mwana na yo ya mwasi obota ofunguli soit WhatsApp boye batindeli o vidéo moko boye ofunguli boye omoni mwana moko motakala mais otala mwana ngo mwana oyo bota oyebi choc nini ekoyi ko mato na motema pamba te batebele bakomi ko minimiser makambo ebele biso na ba 12 ans 13 ans tozo kende bisika ba jeune fille baza ko beta nzango tokebo omona kaka ebandeli ya genou na ye bazaki na nzembo moko baza ko yemba suki nani suki jeune fille alati culotte ya couleur nini rouge non verte non bleu non ndeko amwa siko yoka soni te la kisa okomona basotise ye bino bomona kaka mwa quiz bofandi ba garçon kuna bozokengela et vous limitez par là hein? Vous limitez par là vous limitez par là et sili na yo alataki culotte ya rouge te ezaki bleu moi c'est kitoko bomeli soyi bokena bino mais biloko batu bande ko lukana torche et lelo ovandi boy baza ko tindelo yango na télépathie na télégramme ya heureusement kutunga numéro ya téléphone na communauté na biso ya ba congolais awa baza misato minete baza na numéro ya téléphone nanga donc c'est quasi impossible on otindela nga ba vidéo na ba sextape yo mutozali mobali ozali na mwasi na kati ya ndako ndenge ni okondimaka batindelaka yo ba biloko ya ndenge wana tandis que tout ce qui est corps féminin ozalaka nango na ndako na yo biteni nyonso ya mwasi ozalaka nango na ndako na yo yebi yango mais oza ko contempler na yo batindelaka yo ba vidéo wana ba sextape otalaka bon na yebite ndenge bino bovandaka na basi na bino moi mon téléphone ezaka na code te moi na pa ko senga na pesi ye mama pa ko senga na pesi ye
Et voilà. Tamokili bisika tozoken. Mais loko ezobangisa biso ezali ke au bout de 10 ans wa tokozala so boyete ya des fois tokozala déjà mikolo makasi o tozana ngo lelo ekozala lisusu te tokomi kotala relève na biso na baleki o bazokola lelo. Mais baleki oyo Nzambe. Et je crois que appel oyo Tshilombo asalaki ke ako transformer jeunesse congolaise en millionnaire. Et je crois qu'il a transformé jeunesse wana na ba pauvre. Parce que d'abord, main d'œuvre qualifiée zate na kati jeunesse wana. Main d'œuvre qualifiée zate. Ils ont même des diplômes de licence, ils savent ni lire ni écrire. Mais comment expliquer babilo kwa ndenge wana? Ba koma ki kuna ndenge ni? Ba komi kuna ndenge ni? Boye bi nyonso ezalaka na jeunesse, hein? Nyonso ya moto ezalaka na jeunesse. Po ezala ba mista mingi bazo croire que tant ba kokisa 60 ans ba osala makambo minene. Détrompez-vous les gars. Jeunesse ezali clé ya vie ya moto. Jeunesse soki o raté yango. Osaleli yango eloko moko te. Mesilite. Jeunesse eza lokola tizi ya limeti. Jeunesse eza lokola tizi ya limeti. Soki esi peli. Oiko fula te po pelisa ngo lisusu. Jeunesse ya moto eza lokola tizi ya limeti. Soki esi pelisi tia kof na bomba parti ndambo te pela kambala moko. Basala makamuna kimukolo te. Basala makamuna kimukolo te na jeunesse. Ceux qui déjà commis la première année CO na cycle d'orientation, ba capacité na yo, ba don na yo, ba talent na yo, et bandi ko dégager déjà odeur moko boy. Commis déjà un jeune ambitieux, na 12 ans déjà. Na 12 ans déjà. Nga na mona nga moko. Malheureusement na yo koma orphelin. Ba ambition na regi nango koma gina esukate mais ba ambition monsieur ezalaki moins important. Ezalaki moins importante ya go bakisama na suka nzamba sunginga na keliboso. Mais na bana ko remarquer ngo tango na zokola. Déjà na 11 ans déjà na koma déjà meilleur élève de l'année. Donc, biso à l'époque déjà, pas 88%, bah, orienté en école Oyo Lingi. Somo. Alors, on a batindinga na Institut de Beaux-Arts, batindinga na Sainte-Anne, Institut de Beaux-Arts. Alors, le roi na linga ko sala ba bricolage mingi na lopango ba peinture makambo belé, mère alobino il faut que ndeka na Institut de Beaux-Arts. Na Beaux-Arts ko sala art plastique. Na Beaux-Arts na kesa la art plastique tellement na zaiki makasi mingi na culture générale pe na mathématique na troisième année na yosenga mère ngabino mère ngabilo wana eza ngate ba mista ba osekanga ba yolongola nga wana ba yotinga na Institut Kasai. Mais nga shiko na zota la jeunesse na mwana na nga Sean déjà na 6 ans na ke côté na école de foot na 6 ans. Nakenda kozwaye mpona nga eza nango divertissement. Eza papa nyonso mwana kende sport. Vous comprenez ndenge moboti nyonso asalaka na mwana. Naketia ya mwasi na piscine, asala natation, ya mobali na tie na foot. Na yaka na zwibana, tozongi na bango mwa ba devoir. Après ndenge wana kaka, ndenge zaka nango quotidien. Mais moi natanga komi na 9 ans. Oh, na komo mona ke mwana bandi ko bimisa ba talent na ye, don na ye, likabo na ye, o ezali kati na ye. Moko musu na vandiga aboye. Na moni entraîneur na benginga. Oh non, c'est le papa de Sean. Oui, c'est bien moi. Oh non, il faut qu'on discute. Ah bien, on discute. Bon, pas de souci, boya nandako.
Baye nanda ko non voilà bateau bauti socio balingi bazwa shone pour 2 mois na ba vacances yo akene ko centre non nga ko pesa mwana nga muke boyete akene soki wapi wana ba contact ya liboso pupu shone 11 ans ngai na longwe Paris na ye na Orléans entraîneur na ye ayaka ko zoyer na Orléans alobi aleli alobi non tu peux pas faire ça na zuishon mwana muke na kolisiye aza base équipe nanga son aza venir équipe oyo na koki jamais kotika shona kende musika yo ba shon de abanaki ba entraînement na Orléans na club guta munene azo tiape ba bi makambo mais entraîneur ayaka ko zoyer na voiture akena ye vendredi na butu bazana match samedi et dimanche na butu ya kozongisa na Orléans entraîneur parce que moi na bandi ko dégager eloko moko boye oyo mutu nyonso akomomona mama na ya azaki so akena ye aki entraînement mwana azosolane na ba membre ya famille mais mungolo musuna kena mama na ya entraînement mwana basaki na match moko boya munene et mama na ya komi fan ya mwana abi oh mwana biso komi na niveau yo ngabi oh ana yako sala na sali moi chaîne moko mikolo ya na sali chaîne moko mikolo yo pona Paris 6 oyo ba match nyonso ba entraînement nyonso na no poster na postaki vidéo moko boyo wana ba gagnaki masi ngana no na tia vidéo te et ça la 10 000 vies vidéo moko kaka na postaki paf 10 000 vies 10 000 ya mwana ya foot bonangana sala ngo chaîne na ngai ya makamuna mususu mais na otiki yango na ko changer ngo kombo eko makana makamba mwana bon du coup na ko tiaka pe ba vidéo na mingi te azana mwana bon on verra l'avenir donc je ne sais so perdre yango ko zano so eloko musuti talaka batu baya mikolo na France ou batu baya mikolo na Angleterre kende na Londres au moins ba Congolais nyonso wana ba mbiaka ba ya poto na kimukolo ils savent même pas parler une phrase en anglais bango kaka o amoto ngana go back nanga amoto na going nanu boy bazaka lingala baksi mwa momoko ya anglais lingala baksi mwa momoko anglais bango nyonso bazaka ndengwana anglais na bango ezali lingala parce que mutu eza so na temps ya ko kotie lokote nga bana bayokola anglais na télévision bakenda ni Angleterre ni États-Unis na télévision na monika application moko boyeye eza 3 € par mois ngabia nazwa ngo bana comme ça lo eza pe abagé en anglais au mona pena bana pena baye na table boyetango toliaka oh thank you daddy give me some water please oh depuis quand tu parles anglais abi mais on parle anglais on voit tout à la télé oh ngamona komo kamwa bana bakomo niata English vraiment oh au mona soki surtout ngana chambre bazana mama na bango na terrasse nazoka bazo niata mère na bango expression bana bazamike cerveau ezana nous péter ba talaka ba mikolo nyonso ba ya na France ayebaki français te na kini musala mpunda 25 ans na France ayebi ko formuler ata phrase ayebi même ko komate tokendaka formation moko boye tokendaka formation moko boye koyekola ba type de chariot ba chariot tokumbaka na misala toke siko na formation ngo bo il faut to remplir formulaire moko boye ba pesi biso ba formulaire tozalaki 3 congolais mindele boye nazui formulaire nanga ta 45 secondes na remplir ango déjà na baloli yango na tie stylo likolo na moni ga bana mai na ba caption ya stylo na minoko na bango oh ya yo vide ngabi si na sisi abi nga
ya komela na ngo rapide na so mona ngo bien te mobali mokolo ya 46 ans aibi ko komate bon siko mosano ni na société pe azane na temps ya koyekola te azane kutu na temps ya koyekola te nakenda pa couturier moko congolais couturier wana aza couturier munene mwana njili abandaki kotongela bato ya minene bilamba ye adesinaka kaka me kokoma yebi kokoma te ana 61 ans adesinaka ozoloba na ye eloko azodesine azwi yo mesure kokoma ba chiffre nda yebi 45 62 mais kokoma ata lingala ayebi te asali 13 ans na France 13 ans na France ti lelo ayebi ndenge basalaka ba démarche administrative te po azwa mukanda na ye aza ni na mukanda aza kaka bongo mais soki asaleli yo retouche elamba na yo ndeko omoni Hermès ba couture na ndenge ezalaka singa emonani te libanda emonani pete na kati soko zui ba couturier ba congolais 10 eza na 9 ba okoka kosala ngote ozui 10 couturier congolais 9 ba okoka kosala ngote me type wana betaka babiloko wana ke lamba pende lekio na mwa munene oyepa na yo lobi na lingio diminango ayebiso pena na kolongola loboko nyonso ya veste na dimine na kati après na zongisi yango singe komona na kati te komona na pe libanda te mais ayebi kokoma te vous savez tout ça se prend on peut apprendre rien qu'en observant ngana chiki na gi moko natangaki na nga natangi penda natangi mais va moko boye zwaki ngalo yenge moko boye na tongo na ye pena bo interrogation mémoire vide donc na pena ne loko moko te mais buru natangaki yango eza su te na mutu natangi yango pena na mémoriser yango na vandisa yango eza su na mutu te mais ndeko na nga na yebisi yo o aza pembe na nga soki na kengeli ye kaka boye na moni début ya phrase il suffit kaka na mona début ya phrase na ye l'idée na ye esili nyonso ezongi na mutu nyonso ezongi na mutu tango na kosimba silo na ye kuta azalaki na ba idée bien avancée atikali nsima na silisi pa na zongisi fei intero esili na bimboli parce que matière ezalaki deya na mutu mais ekimi ngai ngai bande koyela nga mingi ya omwana aza na matière na mutu mais ekimi mwa moke mais mo pe ezalaka ozosala émission kombo moko boye ezalaka na mutu omona olingo oloba ngo pa ekimi mais tango okota no na makambo so omona kombo yango ozongi na esika yango bon esika obolimbisa nga kombo na ngai naloba yango oyo parce que eza déjà na mutu mais ekimi yo mwa moke mais sikoyo soki kombo eza te bandeko bokomaka kombo yango soki eza nini kombo soki eza te bokomaka voilà moi ndamu nayaki yango lelo mpona divers nayebi ke bato mingi bakomelaki nga google il faut politique mikolo otiki politique na solaki na bino bien nayebisi bino ke bavideo mingi ya politique économie na bando sela bino samedi dimanche parce que samedi je suis à la baraque na ndako naza na ba condition moko vraiment ya malamu vous comprenez awa nasaka ba vidéo mingi eza isika na nga musala nasaka ba vidéo mingi parce que 90% ya ba collègues baza ba fumeur voyez nga na fumaka te et deuxièmement na lingaka ba discussion te na ba collègues masolo ayeba intimité na yo ayeba nini osalaka na ba biloko wana ngai vraiment ça fait des années bayebi ngai bayebi ndenge nazalaka un homme beaucoup réservé nazalaka vraiment réservé kuto ya moko ba mista mususu bango bayokaka na bango lingala te
Tant ba mona ba vidéo na ba mais toi tu parles pas. Comment tu fais des vidéos? Ngabi ah. Mais bino boko comprendre comportement na ngate. Boko yo comprendre le comportement na ngate. Omoni ba mindele bazana curiosité moko ya mabe soko za mayele te okwei. Et ne te diront jamais makamuna bango na ndako buzoba na bango ba passer na bango. Toza na France biso no to yebi nengeni l'état sara ba insertion na bato ba uta ba prison bato yo mona moto muso afima kazana ba tatouage yo zo mona kaka mundele oyebi passer na été mais ya ko luka ye ba passer na yo ba yebi ke non to solo masolo musala soki loko moko yebi te na latio na musala mais ko tuna ngate makamba bana na nga makamba mwasi na nga makamba ndako na nga makambo boye na boye biloko wana na sala ka ngote. Et puis ceux qui ont vendu kana bango ezanga ka cigarette café nga mode de vie wana nazaka na ngote café cigarette non ekota kate na munoko nanga donc yango mona nazala kana libanda boye na yebike na banda musana nga 10h na yebike na banda musana nga 10h na yena ngana tiki voiture na parking le roi mikolo mo eza makasi moyena sala vidéo na kati ya voiture ya te parce que chaleur ya makasi au moins na bimi na ngana moi ba pelouse na biso ba fleur boye na vai na nga moi mokie pendant une demi-heure ou bien pendant 30 minutes na moni ya 9h50 na koti na bongisi biloko na ngai na lati ba chaussures na nga ya sécurité allez na badje na koti na ngana musala ah bonjour ah bonjour na pesi ba mbote esili nango oyo akako yankebwe bazolo banate oh basali nini oh kuna bisika ba melaka café oyo alobaki soki nini yango ya ye oyo alo ah omoni siko blo ngana boya kananga ezo sala peke ba année ezo pusana ba projet pe tozo réaliser ozano pe na kimia na sika na yo ozano na problème na mutu te on a confié secret mo na mundele tala mundela zalo wala passoire omoni passoire solo bina bomba mai na passoire et kopimana se mundele nyos sans exception mundele ozana secret moko ko confier yete o confier yango na 10h na 10h10 40 personnes ici bayebi alors zala non esprit ya humilité au vandi na yo mbote il faut repesa ka mbote ozo seka sourire ça va Mathieu tu vas bien quoi de neuf mbote na baninga après obendani na yo enga una zala nga bien na secteur na sala kana zaka nga moko do secteur na sala kana zaka nga moko et permettre nga ite ki moi be change moko boye na moto moko boye be change na moto moko boye be change na moto moko boye ça crée des problèmes inutiles tout ça na biso bien to continuer aux malamu to malamu mais pendant l'hiver na ozongela ba vidéo na ngana kati ya voiture eza moi une espèce ya bureau mais ndenge nazo bongisa siko mikolo koya le roi déjà na salaki déjà chaîne na ngai soit abando sala ba vidéo na butu soit na ndo sala samedi samedi na dimanche wambate nga na mambo bela osala na mambo bela osala na mambo bela osala na lala 2h30 hein ne o moninga bo bomone na bimi boy na ozonga ndako 18h 19h na le na sukuli na lali 20h na ke musala mo bo na sala kati 2h du matin ndengwana nga banda kala banda na yamboko na sala ka ndengwana so na sali bongo te na ko réaliser ba projet on a za na ngote vie ezali tellement dur na poto vie ezali tellement dur na poto so na sali bongo te za ka pasi bon bana mai na sito ko mona na très prochainement nzambe asunga bino journée malamu to sali bongo